David. Voilà. Moïse passe en la 4. Voilà. Mais ton soir, on a su qu'à réponse à Liboso. David. Oui, que David a fait mon cotimoné, hein? Roi à Israël. Oui, que David a collaboré à quel homme selon mon cœur, hein? Oui, oui. Par là, j'aimerais m'adresser à nos invités, ceux qui sont venus nous rejoindre pour célébrer avec nous ce jour, pour célébrer avec nous Jésus. Boyende Azam Kondi, c'est lui le roi de rois. J'aimerais leur dire que si l'envie vous prend de danser, eh bien ne vous gênez pas. Faites comme David, il a dansé au point d'être appelé l'homme selon mon cœur. Vous avez tellement envie, mais certainement qu'il y a certaines choses qui vous retiennent. Mais ici nous sommes à Sion, et à Sion, on y monte pour descendre avec la gloire. Et cette gloire, ce sera dans vos chants, avec vos chants, vos danses et vos louanges. Tobete likolo maboko, yope oye awa, osa peut-être moi la communauté Jisevi Bimate. Tosengi na yo kaka, o telema, o yemba, o bina. Parce que na ebi sibino, hein, to utika ko banda. Tout à l'heure, toko bina, si toko bina. Na sengi blopo bebi se lo kote, kasi esengeli de poussière mata. Beba ke bana eche sevi bia, ba yaki awa, na ba tambura, na ma boko na bango, na ba seke seke na bango, ba tombo la kiko na bango. Tobete likolo maboko makasi. Wana ndeko patuziana. Et si vous allez, matin à podium. Patuziana est attendu. Patuziana. C'est vrai que combo, parce que Patuziana, ils ont comme ça Patuziana. Ben certainement que Missou super Bakomone, Bakoka moi. Ndeko Patuziana Poussana. Oui, mais qui a zama na molimo. Moi na molimo ma casse ya botami pe akoli katine sika o. Kuna kenda rande musala. A kenda rande job. Loko anga pe na kenda ko job. Loko la yoko kenda antenne kat. Mais officiellement na nga mwana bimat. Ah oui. Oui, ah oza mwana molimo. Ah mwana bima. Oui. Kuna musala ndenge pe pa tuzia na ye awa. Amen. Ayende musala ya Nzambe, kuna musala ne ya mokili. Aza pe mwana molimo abotami na kat na eglise awa. Est-ce que bana molimo bazali awa? Bana molimo ba pepinano. Yango tozo yamba moko ya bana molimo ndeko patuziana esika zali aya apo na koya ko 10 sankolo. Biso peto 10 sankolo longo na ye eh? Na mabina na nyoso. Thank you.
ta mort. Voilà, tu sais qu'il a battu ce que chrono et Zali. Donc, au fur et à mesure, pétant, vous êtes comme un psycho dur. Donc, au cas, tu as vraiment ton compté. Allô, Jésus. Thank you.
Amen, bon abîme. Amen, bon maman abîme. Amen, bon abîme. To samani pour la Yesu Masia. To samani pour la Yesu Masia. À travers le chef spirituel, Tomé Manuel Bolia. Tomé Tera Tomé Manuel Bolia Maboko. Yoronde kola kisa balingo na se na likolo babona yo. Yoronde kola kisa balingo na se na likolo babona yo. Na se utaki te likolo utaki na likolo babona yo. Na se utaki te likolo utaki. Nalikolo babona yo ngorolingo yezaleloko malamu ekopambola banzimbi ngorolingo yezaleloko malamu ekopambola banzimbi babona likolo. Alors ceux qui n'ont qu'un ici, maman a tombé et balia. Ils ont la kenda. Les gens se mordent. Tant qu'à kenda, ils n'ont pas qu'à tata. Il y a moins de koum sa qui tata. Zambana tombe en balia. Zambana tombe en balia. Zambana tombe en balia. Zambana maman tétele. Zambana tombe en balia. Zambana Jérémy Prophète, Zambana Thomas Bolia, Zambana Thomas Piroche, Zambana Thomas Bolia, Zambana Sera Bolia Ndumba Messie de Sere. Bon abîme! Bon abîme! Voilà Nini Mabata Majali Kotombokaye, Le Bata Namokili Baya Nani Mianga Nampamba. Sous-titrage
Yango to sengi, moto nyosa zaini nakata anklo oyo, tobeteli Kristo maboko makasi.
Peto fungoli mitema na biso. Bona koya ma message. Nakat na mokaba ni boso, yangonde ni pambo na biso. Baloba, na moni bo santo, nakat na mokambi. Amen Libota. Bovanda. Libota na masia Yesu. Ya solo tobenga mibana ya molimo. Amen Libota. Mezo mona lelo bozana esengote. Amen. Boye baete. Ndenge makomi masantu yebisi biso pona mira Jericho ebukana Josué atiaki bato bazalaki liboso na baminduki na arme bya mibale ezalaki ba sacrificateur o bamemaki alliance arche de l'alliance ya misato ezalaki peuple me yoka malam ya solo O bazalaki na arme bazalaki lokote me ba o bazalaki ami balé ba sacrificateur bango ba bondelaki ba betaki trompette kasi peuple oyo we salaki ke mire bukana tangu Josué lobi peuple pousser des cris nde mirwane koyaki amen libota Yamana Yesu angaye tashabino lelo ete ganga Yesu katina biso Tindika mingongo pusere kri yete Mirwana we kanga ki Kongo we kanga ki bomo inayo we baby sakio pusere kri Yesu katina biso Amen Libota Libota na masia Yesu lele za mokolo moko monene Eza mokolo oyo kolo abengi bato na yeba ya koyeba Me okolo abengi bino Aibengi bino na motuna Amen Motuna ya ye na ngolelo Toma mbambi yoko zwa Na Genèse chapitre 3 verset 11 Amen Libota. Lelo Yesu alingi kolakisa yo omiyeba yo zanani. Lelo molimo mosanto ekoyebisa yo. Makambo mosusu balobela yo. Eza yango te. Pe makambo mosusu balobela mboka na biso njoke eza yango te. Amen Libota. Esengeli lelo yeba. Tanga yango. Et l'Éternel Dieu dit, qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? L'homme répondit, la femme que tu as mise auprès de moi. Tu reprends de Boni Malobi 11, Yapamba. Nous allons reprendre un mot sur la Gomorraïus. Nous lisons bien sûr en français. Et l'Éternel Dieu dit, qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé l'arbre dont je t'avais défendu de manger? Amen Libota. Lelo, moli momo santo ekotu nao, qui t'a dit? Nani ayebisi yo? Who told you? Amen. Libota na Yesu maxi a chrétien peuple congolais. Molimo mosantu lelo ye na sango oyo alinga yo kango na lopoto. Yanga tunyo kita di. Jésus-Christ de Nazareth aye lelo kotuna yo motuna oyo nani ayebisi yo? Njoka lelo Yesu ayende koyebisa yo
kolobela yo information. Pambate lelo moto nyonso tu oyaye awa na shark pono yoka ki sango. Oyoka ki information. Yango salinin. Amen libota. Yango ye, yango botondi a bino nyonso tu Kasi lelo kola eko ye bisayo. Molimo mosantu a eko tu na yo nani ayebisiyo. Pambate nakat na jardin de den. Tata azala ki koya kotala Adam na Eve. Azala ki na bango tango nyonso. Kasi na mokolo moko. Aye kotala bango. Alobi na bango. Bozali wapi? Adam yo wana na Eve abatami. Yo batami awa. Pona nini bo batami? Pona tozana bilambate. Ya solo. Pona ozana bilambate. Nani ayebisi yo? Nani alakisi yo? Ete yo ozana bilambate. Amen libota. Denye moko lelo Yezu Masia. Aye kotuna libota na yo. Libota na yo ete nani ayebisi yo? Ke vi o yo zo mene. Makambo ozana yango. Nana pesio sango wana. Kezali bongo. Amen. Elingi koloba ete moto ya pesa ki bango information. Ezala ki information ya malamote. Ezala ki information oyo. Bango babanda ki kozile la te. Information lelo yezo eko yebisa yo. Ete sengeli oyeba. Moto ya yebisa yo na kati na bomoi na yo ete na kati na yo ebiko bongate na kati na yo za malamote libota na yo bo ebiko telemate libota na yo bo ebiko za malamote yebete information na ko la pesio o moto a pesa yo ezali information ya lokuta amen libota. Ezali information o ya lokuta o kolo lelo aye ko yebisa yo pe azali ko yebisa na kat na libota ya Congo nana yebisi bino eke Congo ezali ya ba pauvre. Amen. Nana yebisi bino ke bozali ba feneyant. Nana yebisi bino ke mboka o eko bongate. Nana informe bino ke kimie koza na mboko ote. Nana informe bino ke mboko eko kabwana. Amen libota. Yebisa moto wana apesa ki information lokuta. Amen libota. Information na oyo zwa ki wana. O ba yebisa ki oke. Yo yebiko matate. Yo yebiko zalate. Yeba yete moto wana apesa yo information lokuta. Kasi lelo molimo mosanto abengi yo pona ozwande sango malamo information ya solo o ya yeba kio nano yo bota makite o ya yeba kimboka oyo nano bato bazalaki na mboko te ete yo lelo o yeba yango. Amen libota. Lelo kola eko yebisa libota na emo bimba ete bato na kat na mokili bapesa ki information na kat na bomoi na yo. Oza moto sengelo nyo kama. Nakat na bomo ina yo ko balate. Nakat na bomo ina yo. Okotika na maladi wana ediranjaka fami mobimba. Wana ndengo kola kina yango. Wana ndengo zala kina pasi yana. Kasi kola eko yebisa yo mokolo malelo. Bato wana ba yeba kiyote. Bangote basala kiyo. Ndenge moko faraon. Ayeba ka information te. Ete. Mokolo moko yawe na bibele. Oya pema ki na kati na Abraham. Faraon ayebisi. Bato nae botika. Bana Israel bako moko maibele. Botika topesa bango misala ya makasi. Banyo kwa ma. Bako mabesklave. Amen libota. Na besklave wana bako nyo kwa ma bako sila.
Kasa ebite kazwa ka information amabe. Nzo ka information solo. Mokolo moko ya na bibela ebisa ki Abraham. Na pambolio. Libota na oba kuya monene lokola bitoile. Na pambolio bakoleka kutu zelo kote na koleka. Kasi ye Pharaon za komona na moto na ete. Non. Bato bakosila. Bato bakoza na nguya te. Yango kola za koloba na yo, moto ya zaliko kanisa ete na kati na bomoi na yo. Makamwe za kosalema na bomoi na yo, ye za komona ya za konyoko la za kopesa opasi njoka yebi lipamboli na ote. Njoka yebi bilake pesa mana yote. Tango monsuse pesa maka na bakoko na yo, kasi bango ba yeba kite. Yango na, lelo kola eko yebi sana kati na libota na emo bimba. Na bana ya Kongo, mboka na biso ya Kongo, moto moka yebi Kongo te, kaka oya salaki Kongo. Amen libota. Lelo ba bengi ba Kongole, ba Kombo ebele. Kongole ya komi lokola, eloko ezangatina. Kongole ya komi lokola nyama. Kongole ya bebi, mboka nyonso tu Valère ezana kati na Kongole te. Ndenge kaka bamboka mosusu bamona ki bana na Israel baza bato na valeur te. Bamona ki bango bato na pamba. Bato bakoki kote le mate. Amen libota. Kasi lelo molimo mosantu ayeko yebisa yo. Bato wana bakanisi mabe. Bazwa ka information mabe. Kongolin oza spécial. Amen libota. Congolais aux ali faibles été. Congolais aux angi maïel été. Congolais aux ali motonanguya. Yanga ekoye bisayo aux ali na force ya bifle. Les lois ekoye bisayo ekolongola information o yamabe. O batiana kati na motona yo. Les lois yeba yango yo mtoko telema. Les lois kola eko telemisa mboka na ye. Les lois kola eko telemisa Congo na ye. Yangwana le molimo mosantu aiko yebisa na kati na libota na ye ete esengeli boyeba na ngonga oyo ba oyo nyonso oyo bapesa ki pasi na kati na mboka na biso molimo mosantu Yesu Masia na nguya molimo mosantu lela aiko yebisa yo mwana ya Kongo Amoni. Amen libota. Molimo mosanta lobi lelo amoni. Ayoki. Souffrance. Pe lelo Yesu Masia nanguya molimo mosanto akiti. Pona la kisaete. Azali Nzambe ya Congo. Amen libota. Lelo eko yebisa wa eko la kisaete. Ye azali Nzambe ya Congo. Souffrance na yo, oyo nyonso, oye lekin zako leka na bomoy na yo. Oye zako pesa moto pasi, pona kaka yo za Kongo. Amen libota. Le moto nyonso tu azali awa esengeli siko ayoka. Yezu Masia nakati nanguya mwemo mosanto lelo azali koloba. Nakati na moto nyonso ko banda moto azali awa. Moto oya pesa kayo pasi, oya nyoko la kayo, oya luka ka pasi pona bomoi na yo. Moto o nyonso, azaliko luka pasi ya Kongo. Moto o nyonso, azaliko luka ete mboka oyo, eka bwana, ezala na souffrance, ata ozali Kongole. Lelo na nguya molimo mosantu, lokola kola telemisinga lokola nganga monene, lokola profete na ye. Lelo molimo mosantu azaliko yebisa na kati na banguna nyonso tu ya Congo. Ete lelo ya telemi ayeko venge Congo na ye. Lelo ya telemi ayeko yebisa Congo na ete. Lelo moto moko te azali lisusu na nguya yako simba Congo, yako pesa Congo pasi. Oyako luka bo pasi ya Congo, oyako luka souffrance ya Congo. Makila Congo kangama. Epona pasi, lelo aye na mopanga na ye. Eko landa ba generation ya generation ya generation. Na kati la ba mwena batuana.
Amen Libota. Amen Libota. Eko zala mawa. Ce qui est au Congolais aux Anakati, aux Olukapasi, Galibota na yo. Moi, mon centre à Zali Koye Bissanakati Nabino, Bokomona Yango. Kala Mingite, Ponan Kola Yoki Mabonde Dina Bino, Kola Yoki Ba Sacrifice Yakbana na Congo, Yango Yemoko Akiti, Akiti Mobimba. Bona ala kisaete azali nzambe ya Congo. Bino ba oyo ba tobo zali ko pie. Bozwi na kat na Congo. Bino ba obo zali ko botola esengo ya bana ya Congo. Boye ba ete ba Congolais ngonge ko ki ba récupérer yango. Amen Libota. Yeba ete ba Congolais ngonge koki njambe na bango aye ko récupérer yango. Mais ba to mosusu ba kutuna ndenge nini. Amen. Bana na Israël tango bazobima molimo mo santo. Amen. Alobina bango ete bokende bokota nandako. Na Egyptien, bozwa ba wolo, bozwa ba palata, bozwa nyonso, bobi mana yango. Amen. Ezalaki yawe na bibele ayaki kofuta bango na 430 mobimba oba nyokwa maki. Amen. Kasi ba oyo bazali ko pie Congo mbula na mbula. Bango kola ko beta bango ko botula bango na njela ya ba crise na mboka na bango. Bako mona ba crise, bako mona maladie, bako mona ba économie na bango ekokweya, bako koma confusion na kati ya mboka na bango. Amen Libota. Bako yeba ete o ezali ko salema, ezali Yesu Masia na nguya mon santo ndenjamba Congo mutaza ko botola biloko ya Congo. Kasi pona bino bana ya Congo, yeba ete bozwi na bino ekotika la libela na libela. Bozwi na bino eko bota lisusu na mabele okoleka. Bozwi na bino boko simba yango. Nanu bino bo simba bozwi na bino te. Kasi ngonge kokete bo simba yango. Ndenge bana Israel bakenda ki bango basalela ki Egypto. Ba nyo koma ki kotongela bango. Ba lukela ki bango ba wolo na palata. Kasi yao na bibela boto la ki bango ango. Azongi sa ki bango na kata bana Israel. Lelope eko zongi sa sengo na bana Congo. Amen Libota. Amen Libota. Lelo kola koye bisayo, ozwa ki information mabe. Ozali vaillant héros. Amen Libota. Tango ange akiteli, Gédéon. Alobinae, yoza vaillant héros. Jodabi, ngai. Biso moutu Libota na biso to yebika osa la map. Amen. Ndenge yo pe ozo mona. Kola zo mona yo. Oza mokonzi. Kona zo mona yo un jour oza ministre. Kona zo mona yo directeur esika moko. Kona zo mona yo moto na makasi. Kona zo mona yo oza maladifte. Kona zo mona yo ozali mama mapasa. Kona zo mona yo ozali papa mapasa. Kona zo mona yo ozali moto na esengo. Kasi yo moko ozali komiye bate. Pona nini? Ozwa ke information ya mabe. Information na mabe. Pe yango evandi sali bota na kati na pauvreté. Na kati na kolela. Na kati na ba maladi. Kasi lelo moli momo santu. Nezali li susu ange de l'éternalité. Kasi ezali le Saint-Esprit. Ye moko aye lelo. Aye ko ye bisayo. Ozali vaillant héros. Ozali moto kolela te. Ozali moto oyo. Oko simba bana. Oko bala. Oko bota. Oko zwae sengo. Mboka na yo. Eko tombo ma. Eko longa na souffrance. Eko longa na minyoko. Nakati na bomoy na yo. Amen Libota. Betela Yesu maboko. Amen Libota. Lelo kola koye bisayote. Oza oyo bato bazo ko kanisela yote. Amen Libota. Oza oyo bato bazo ko zelela yote. Oza oyo bato ba mona kayote. Yozali ainsi dit l'Éternel.
You are that, say the Lord. Ozali o elobi molimo mosanto. Ezali o elobi bato oba kokufa na sama belete. Soko ozali o elobi molimo mosanto. Yebaka na bamo ino za motola kolela te. Pamba te Yezu Masia. Akangola kiyo. Alongola ki pasi na yo. Amema ki angone kurusu. Nyo se tumba maki. Pe voile fungwa maki. Ozala ki libere. Pe ne kurusu ya loba ki. Tout est accompli na kat na bamo ina yo. Lelo longola information ya mabe kota ki na bamo ina yo. Loba ete lelo na Nazali, ainsi dit l'Éternel. Amen, Libota. Yangwana naza koyoki la banguna Congo mawa. Pona mopange zolanda bango. Amen, Libota. Banguna Congo mopange yeli bango. Soki ozali pe Congolais, ngongango yango, repentez déjà. Luka, Otika, Oluka Bolimbis, Amen Libota, Bambate le loye, Denge bisot nyon sotolo bake, Mopanga neye, Yango bana bima, Wapi mopanga na yo, Wapi mopanga na yo, Wapi mopanga na yo, Oza nangwana, Lelo te kokata bangu na Congo eh. Eza bongo te. Wapi mopanga na yo, wapi mopanga na yo. Wapi mopanga na yo, wapi mopanga na yo. Na kombo na Yesu bandoki ya Congo bi. Na kombo na Yesu batonyo so bazako ina Congo bi. Bandoki ya bomo ina yo bi. Bandoki ya bomo ina yo bi. Bima, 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 bakitambwe na kombo na Yesu. Betela Yesu maboko. Amen Libota. Lelo na telemi awa na zane sengo. Ya solo mangomba nyonso na kati na Congo. Basali ba prière. Pona mboka na bango. Kola pambola ba pasteur nyonso na kat na mboka Congo. Lelo pe biso église de Jésus-Christ de l'Esprit de vérité bima molimo mo santo. Apesi ndela ete louange oyo toye a mokolo mo lelo. Toye nde pona kokumisa nkolo pona toyebi ete masanzoli yango wana nde kumisaka. Yangwana nde bukaka, yangwana nde liberaka, yangwana nde pesaka kimia. Amen Libota. Ndengo ye wana, karabandeko bazana kata na front kunate ba mapinga te, ye pola kiso za mapinga. Amen Libota. Mangombo onyon sotu basali ba lakisi ete bazo bunde la pembo kanabango. Kasi ye ba ete, biso toko sala ngona bitumbate kaka oye salemi lelo esika baza kuna na ngunga oyo makambo ezo baloka. Amen. Kobanga te o koyoka bazo kabola mboka na biso mota ko kabola zate makomi ma sante lobi ba deplasa ka ba bornte. Amen Libota. Oya koluka ko déplacer ba born ya mboka Congo ndenge bo beti mopanga mopanga na ekokatae. Amen Libota. Yangwana ndenge tozali awa Libota na Masia Yezu sepela bina yemba kumisa baluka na mabele bine la kolona yo sanzola ye lakisa mokiliete oyaki lelo awa bilamba na ye beba kasipo na lokumu na Yezu Masia yangwana Libota na Masia Yezu mokolo mwalelo na zane sengo ndenge kolo apesa kibiso njela ete to sangana awa na mabele oyo ya Congo ete oyo nyonso ezalaki kokanga Congo lelo esili kofungwama.
Molimo mosanto asimba li bota na ye. Asimba ba konzi na biso. Asimba ba mapinga esika bazali. Penazana konzi makala mingi te abaloli makambo banguna bakokima. Amen libota. Amen libota. Ba obandimye te kongozi deliverance bete la Yesu maboko. Tele ma bete la Yesu maboko. Ba obandimye te banguna bakimi teme la Yesu maboko. Amen. Gédéon azalaki na basoda mingi te, kasi bato mguna bazalaki na bango ebele, kasi na nguya molimo mosanto, tango ya zali koya, basoda bazako mona ba milliers de milliers de milliers de bato bazako ya, pona nini nguya molimo mosanto, lelo pe kola tindi ba millions de millions mapinga, oba uti na lola, bakiti na se, bango wana bazali ko kende ko bengana, banguna nyoso, betela Yesu maboko, God bless you. God bless Congo, Bola Pambola Bino, Bobo Tona Congo na Yes. Amen Libota. Pona Kosukisa Kolo Azako remercier na Katne Tonga Monan Zambe. Namakambo Nyon Soto Salemi mon Kolo Molelo. Molimo Mosanto Apesa Kinzela. Kasi Kolo Pambola, direction ya jeunesse spirituelle. Oye kambami na mosungi oya ngamoko mopandi. Boli ya Stella Ndumba. Oh, Kolo apesie libota ya jeunesse kolandela yango pe lelo biso nyonso toye awa kokumisa Kolo boye baete bao bazali kuna bampinga bazapi ba jeune lokola bino yango ne sengela kibiso ba jeune bana ya molimo les enfants de promesse toye awa tokumisa Kolo pona bato wana nyonso pe tozana kondima ete maloba molimo ezela kalobite ezela ka segonte kakande molimo na nzamba siko deklare na ngongoyo misale za ko salema kakande molimo mo santa siko deklare na ngonga oyo banguna Kongo ba komi deja komona yango yangwana ko pesa maloba na mama Stella kuna remerciement na katina milulu oyo amen. Cric! Cric! Cric, crac! Cric, crac! To betelies masia ma boko! To zong si ma tonzi na molimo monsanto! Ndenge mo kambia liboso a outi koloba! To zwa ki autorisation e pa ya molimo monsanto! Voilà pourquoi mon kolomo lelo et sili koko kisama. Amen. Soyez moli mon nzamba pesa ebiso nzela te. Tolinga epeto bimate. Mon kolomo lelo pe linga kezala te. Tozongi si pe matonzi. Na toma la liboso. Oyo biso nyonso lelo. Toza bana nae ya molimo. Toki kobenga mabako kololo ya molimo. Soki moli mon nzambe. Akita ki katina ete, memo ko mwalelo mosalo pezo salema, elinga yo salema te. Amen. Tonzimi asolo bisika azali pemeni na tata, pemeni na Yesu Masia. Ba motole ya motole ya motole ezo mataka likolo ya mutu na ye. Kwete milimo na milimo, ezako biki sama mikolo nyoso. Amen. Tobosa ni pete, mama boli ya dedel. Oyo, azali maman la biso, totikali na eloko ya bibliothèque na kat n'église. Akimi makele la ba instrument le bien rokokate. Mebisika azali biso la sotolo bakolo apambola ye. Potoza ba fruit et entrée na ye. Biso nyonso bana molimo, tozolo ba bana molimo. Esengela ki mukolo moko, anzi malikabo oyo lelo biso tozwi yango na koseka.
Meya nzima ki yango tango ezaki nao ya kocholama. Amen. Tolobi mama bisiko ozali, on t'aime beaucoup. Tozongi si sou matonzi na mokambi na biso ya liboso. Oh apôtre Bambi tanga lobaka lobaka. Apôtre Polia. Inzola. Emmanuel. Tobe telies maboko pona mokambi na biso. Amen. Toyebisika molimo na Nzambe abakisa mikolo ebele. Pwete soki akobakisele mikolo ebele, akopesa ye nzoto makasi, ye aza lokola robinet o mayi eza kobima na tina ko arose biso. Amen. Andimaki likambo amemaki yango epai na Nzambe, molimo na Nzambe apesaki nzela lobi siko obobima. Bokendeka ko sanjola na tina etengana kita pena yanola na mboka Congo. Amen. Na remercier lisusu batu nyoso ezaki likambo ya direction ya jeunesse eke na niveau ya église tomoni bakambi ya minene minene bamikitisaki kokota na kati na likambo yo bantoma lokola ba prophète lokola ba prophétesse echelon nyoso na kati netonga mo na Nzambe. Oh, batondi mukolo mwalelo ba eko soutenir bana bango tolobi merci pwete bozaki lipamboli pona milulu oyo. Sans oublier ba invité na biso oh bazali kuna na tribune d'honneur baleki ebele batombwami na kati na mokili me liboso na Yesu Masia ba eko mikitisa balobi lelo bango pe batiki nyoso ba eko sanjola mwa na Nzambe. Amen. Baleki ebele moya ko présenter bango ezalite mais à tout seigneur à tout honneur tozo présenter général Ondekande Longo na maman Ondekande topesi bino mbote pe tolobi merci na présence na bino pe toza na bougoumestre ya commune ya Gombe oya zape moi na molimo topepiye toyambiye ba pasteur nyoso ba révérende ba sei na Nzambe nyoso bozaki lipamboli pona biso. Krik! Krik! Krik krak! Amen, libota. Libota na masia Yezu esengweza monene. Ya solo pona tolonga makambo nyonso. Esengeli toza la bomoko. Ce qui te cause la bonne mon corps na bolingo. Ce qui te cause la bonne mon corps na sembo. Bisonios boye baete. Ezala etonga na biso. Ezala betonga nyonso na mokili mobimba. Ekolonga pemboka na biso ekolonga. Amen libota. Yangwana yambobo kende Molimo na Nzambe apesa kinzele sengele kosala prière. Prière e kosalema. Ona moto nyonso pe kola kopesa engonga moko moke. Abondela pona bomoi na ye. Abondela pona ekolo na ye. Ete kola sala denge deja sali a kontine kosala na kati na bomoi na biso. Tozale loko moko na kati na nkolo. Tokangama. Pona mboka na biso. Boyeba ete nkolo na biso. Akotika Kongo na ete pe akotika binote. Yeba ete zala na courage. Mwana Kongo courage. Honnête. Travail pe amour. Nde yangwana toko ni ataba mgunda. Pe toko tambola. Na kati na sengo na lipambo lio kola pesi na kati na biso. Amen libota. Lisanga. Do sengi lisanga. Na malimo. Kolo sangi sabiso. Lisanga. Do sengi lisanga namasia mobikisi malamu
lisanga to sengi lisanga na molimo kolo salisa biso lisanga to sengi lisanga na masia mobikisi malamo Elema Kola sangisa Kongo na ye Basangi makasi Basangi pengumia Kokumi sakamo bikisi Oya kufa kikumi obiki sabiso Tose ngini sanga Banana zambe Ayelelo, Congo na yo, ayelelo, asengeli sanga, asengi makasiye, mokili lobi Congo azama kasite, mokili lobi Congo ako sangarate, ngana yebi moli mo santu, eko sangi sa Congo. Santo, santo, santo. Yahweh, mon zui nangu yanyan so, oyazala ki yazali pe, akozala seko nan seko. Santo, santo, santo. Yahweh, mon zui nangu yanyan so, oyazala ki yazali pe, akozala seko nan seko. Santo, santo, santo. Yahweh, mon zui nangu yanyan so, oyazala ki yazali pe, akozala seko nan seko. Na kombo na Yesu yo satana oza na nguya lisusu te. Na kat na bon moyi ya bana na nzambe. Oyo yaki ko pesa bango information alokuta. Ete bazali oyo bango bazali ko kanisa. Njoka bazali bongo te. Yo satana ko ya lisusu na kat na bon moyi na bango lisusu te. Pona ko pesa pasi. Na kat na bon moyi na bango. Na kat na mboka na Congo. Okolonga lisusu mabele ya Kongote. Satana moloki. Leloza na nguya na katina bisote na katina mabele ya Kongote. Na kobimisa na kombo na ezo.
Bima, bima, bima. Kimia na kombo na Yesu. Bilembo nyonso tu ya mabeo satana. Ya kotisa ki na kat na wamoy na bato. Bilembo mabe satana ki na ngonandila ya bandoki ya banganga ya bamazisyan. Antéchrist, apostasie. Mami ata ange de lumière, esprit de mort. Esprit de coutume, esprit de division. Oye kota ki ya kolongo la amour. Bolunga mo zala ni na kat na bana ya Congo. Yo satana zali sus na nguyate. Bilembo ya ba guerre ya bitumba. Ezali sus na nguya na kat na mabelote. Nazali ko ziki sango lelo na nguya molimo mosanto. Zika! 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 Nazali ko peto la bon moyi na moko na makila na ezuma siya sopa ki na Golgota. Makila na ezuma siya sopa ki na Golgota yango na peko sopana. Na kat na mabele ya Congo. Ete longola. E peto la. E longola makila bana ya Congo e mnyoko amitango molayi. Lelo makila na ezuma siya ko sopa na likolo na yango epesa ngolu. E sala deliverance na kat na Congo. Makila na ezuma siya. Peto la Congo. Peto la milimo Congo. Zinge la Congo. Nako bele la moto moi mon santo nguya bokonza likolo. Kimia, protection, guérison, assistance nezuma siya na nguya moi mon santo esprit de vie. Kita na Congo. Bate la bana Congo. Bate la milimo na bato. Kimia na kombo na Yesu. Moko na moko asala iminiti ya priere na ye pankolo na ye. Bondela senga na nzambe na yo. Senga na molimo mosantu. Ete bomo ina yo. Oyo kanisa kezali bongo njo keza bongo te. Senga na molimo mosantu. Pona mboka na yo ya Congo. Ezwa kimia. Ezala okola loba kimboka na esengo. De Jerusalem. Mboka na kimia. Mboka ya lipamboli. Oma bota nyaso bako yaka. Kukumi sande nkolo. Kozwa nde esengo. Abba, Abba, Abba Père, Tata mokeli na bato, Tata kombo na yo ekumisama, kombo na yo esanzolama. Yawe na bibele lelo libota na yo bangwana bayaki kokumisa yo ko sanzola yo. Pe moko na moko apesi rapport na ye epa na yo. Kolona silko ndima ete nkolo na mokumo pesi mwumbuna nkolo silko zwa yango pilko yamba yango. Ete nkolo lelo moko na moko ako bima awa aeba ete bomo na ye silko change. Ndenge ba ye na kat na siyon esika yo vandaka. Esika mabota ba yaka. Esiko luka solisyon na bango lelo solisyon silko zwa mana kat na bango. Pe solisyon zwa mi pepo na mboka na bango. Mokolo mwalelo ezali lisusu sharkleb te kase kominde siyon o ezali ne demer ya yawe na bibele. Kolo okumisama o sanzolama. Na yebye teri botano bayaki na katna kimia ko zonga na bango pe bako zonga na katna kimia. Kolo nanga Yesu Masiya ko tika liboto soki mokete. Kolo nanga yobi soki mota ko bate la kamboka. Tloki yawa ko bate la kamboka te bato bako sala bobele pamba. Kolo nanga Yesu Masiya. Yonde mo senzeli ya solo. Yonde mo bateli ya solo. Nandi miete na ngonga oy. Esika bande kona biso bazali ko nyoko makuna na kat na est. Esika bande kona biso mapinga na biso bazali ko zana bibundeli te bazali ko nyoko mabapasi mikakata na kat na bango kolo. Lelo yo kitisi arme celeste mo bimba pona ko longi sali botana yo ya Congo. Nandi miete kolo na nga Yesu Masiya. Tika ete bilembo. Lakisa bilembo na yo. Kaka na ngonga oyo bamona ete yo siliko kita bamona ete yo siliko za possession mboka na yo bamona ete banguna bazali ko kima okolo na ngai Yesu Masiya cha confusion na kat na banguna kolo na ngai Yesu Masiya ndenge bango batonga kinda ko monene ete ko maipa na yo kolo na ngai kitisa ki confusion babel na kat na bango kolo na ngai banguna na biso pe kotisa babel na kat na bango.
bakoma confondi ba ba lisu se lokoni ba ko salate kolona nga Yesu masia lelo bana Congo ba ye ba ete kolona ngai ata mokile ko sunga bangote ata communauté internationale ko yate bango bazali na makasi pono pesi bango mboka ya lipambole bazali na besoin lisungi ya moto na makilate bazali nde na besoin ya lisungi nde ya Yesu masia na nguya molimo mo santo yende mutako sunga bango pone te to tele mapembo kana biso koma na kat na kimia na ndimi ete mokolo molelo masanzoli osili ko yamba yango pe osili ko zongisa eyano na kat na moko na moko tika ete kimia na yo lipamboli na yo eza na kat na libota na yo lelo lobi kina bomo ibo seko amen amen betela Yesu maboko betela Yesu maboko betela Yesu maboko. Tozako continue na kat na masanzoli sikonde to koyeba banani babinaka. Amen. Bolingi mastila laksablenda binaka. To bolingi general laksablenda binaka. Eza bongote. Alors lelo tozo continue na mabina, tozo continue na sengo. Kola pambola bino, kola pambola mboka na biso Congo. Donji miete to sili kolonga, toza balongi, pe sili ko sila na kombo na Yesu. Kola pambola bino. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com.